Mes chers amis, c'est un jour de fête. Ah En tout cas. Mokolo mosusu. Bonne fête. Mwana na biso moko ye mpe mokongo azwi nzembo ya bacoréen. La Corée ezali mosika. Tata moko mpe azwi nzembo, ye mpe mwana moke kaka azwi nzembo oyo bakomi monoko ya ba kuna na Tanzanie, kuna na Zanzibar. Ntango ayembi nzembo wana, tozalaki na kati na ndako, tozali kolia na tata moko. Ye mpe moto na kuna te, kasi azalaki kuna. Ntango bana na biso bayembi nzembo na libanda, tata wana abandi kolela. Eh, ngai nabangi, kasi ndenge nini oyo? Ye mpe mwana mokonzi, mokonzi na biso ya Zaire te, kasi mokili mosusu, ayaka kotala biso. Tomoni mwana wana atiki kolia, abandi kolela. Eh, makanisi na ngai makei mosika. Nga natuni ye, mpo nini okoya kolia lisusu te? Ye alobi, namoni mawa. Mawa ya nini? Bango nzembo yango bazwi yango wapi? Nalobi, ooki nini? Nde ya solo, naoki mongongo wana, kolela ya moto mwindu epai ya Nzambe. Ndenge mpasi na moto mwindu esika na bato banso ya ndenge mosusu, biso bato mwindu bazali komona na biso lokola biloko bizangi ntina. Yango wana likambo wana esali nga mawa. Yango wana ngai nazali kolela, kolela ya moto mwindu epai ya Nkolo. Atuni ngai ndenge nini mwana oyo azali mwana moke ayibili monoko wana. Kolembola na ngai ezalaki mosika te. Nalembolelaki ye mpenza malamu. Ye alobi, Aloro, nabiki! Nabiki mpo na nini? Nakokaka koyoka makambo boye te. Kolela ya moto moindo epai ya Nkolo. Ntango wana bazalaki koteka ba, ba esclave. Na tango wana marche ya ba esclave ezalaki. Nzembo wana ya olie eyibama tango wana ejili kaka na tango oyo yo na ngai tozali. Totonga mokili mwa sika. Tozala biloko bya sika. Tozala lokola bana moke. Tozala lokola mwinda. Mondimi azali mwinda. Esika nyonso tu yo ozali, soko olobi ete ngai nazali chretien, Omikumisa, batela mibeko. Soki ozali moto ya kobunda, solo soki ozali mobomi, ndenge nini bondimi na yo? Olandi maitre na yo te, landa Nkolo Yesu. Tolanda Tata Simon Kimbangu. Tobanga na biso te, tokolonga. Nzambe na biso azali vivant. Biso tokosambelaka Nzambe ya vivant, ya kokufa te. Donc esika wana ba mama na ba tata tosala misala na biso to tonga lingomba ya suka bato bandimi yango te pourtant lingomba na biso ezali lingomba ya suka. Nalobaki na butu, nalobaki lobi ntango tozalaki awa, nalobaki ete batata Abraham batongaka lingomba ya tata Nzambe atiaki fondation. Baoyo bamemelaka biso mokanda ma tata Nzambe batongi mur, kasi bachili bachili oyo akotia eh, likolo atia manzanza atia baporte atia bafenetre abongisa bakati na ndako azalaka te. Toke tata Makosoli ndenge alemoli biso. Ya solo, ntango mwinda ekiti, ale tomoni pwelele. Lelo oyo, Ngai moto mwindu nakoki komibatela. Ba mama, ba tata, tozala solo mwinda esika nyonso tovandi. Malamu nde esika wana ezala propre. Na ntina nini? Tozali na biso biloko mabe, kasi Nzambe abongoli biso. Tokomi lelo ba piliers na ye. Tosambela mpenza malamu. Tozala bana na mibeko. Oyo ndenge Nzambe apekisi ete kosala boye te, kosala yango te. Pamba te Nzambe soko apekisi ye likambo, yiba nkele ya Papa apekisi yango. kisolokele. Tozali ba Nzambe, biso nyonso tovandi awa, tozali ba Nzambe. Image de Dieu. Lokola tozali image de Dieu, tobanga kosala mabe. Tozali image. Image. Tosalami na lolenge na ye. Tozala image ya solo. Ntango mosusu soko tata abuti mwana, ateyi mwana, mwana wana mobulu, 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 ake kosala likambo, soko baye koloba na yo, ah, mwana na yo, tata mwana solo ayebi te azali mwana na yo. Kasi akoloba, ah, ya solo azali mwana na ngai, kasi nalebi. Otali, pamba te mwana yango azali mwana mabe. Mpe soko mwana wana azali kosala malamu, bato banso babandi kokumisa ye, Ah, papa abuti mwana, ah, ya solo. Esengo ya tata na mama ya kozala be na kati na motima. Ya solo, na kati na motima na ye asepeli mwana na ye. Kasi akobimisa yango libanda te, pamba te alingi mwana na ye. Nzambe na biso alingi biso mingi soko tozali bana na botosi, tozali image. Tobanga kosala mabe. Biso bandimi tobanga kosala mabe. Mondimi ou bien chretien azali mwinda. Tozala mwinda po ate bato oyo batambolaka na molili balanda biso po ate baya kokutana na Nzambe Tata na Nkolo Yesu Mosala. Totia bolingo na biso ezala makasi. Ntango navandi awa naza kotalaka bato bazali kokotaka kuna na nsima, pamba te mur esili te. Namoni ba tata awa baza kopekisa bato baza kolongwa pai boye, mais soko totiaki nyonso totie kuna na kati na lopango, derangement ekozala te. Mbele bato tokokota awa, bato tozali na ntina awa, mais sikasika awa pamba te lopango kokangami te, nazali komona baza kokota kuna. Mais soko tokangi lopango na biso nde toza na kimia. Heureusement bosi botongi epai mingi, kasi malamu nde bokokisa, bosilisa bandako ya kitoko bobandi kuna. Bobosana te Kisangani nde bapaya bakoyela bino ebele ndenge baya koyelaka biso na Kisasa. Kasi balala wapi? Soko totongi te, bakolala wapi? Malamu nde tosilisa bandako oyo tovandi. Ndako ya kitoko wana bovandi kuna, malamu nde solo bosilisa yango. Soko bolingi nde bapaya, bapaya bakolongwaka mokili mobimba baya kotalaka bino, ebe malamu nde tosala bandako, tosilisa bandako wana. Mpo ate olie tokenda kozala ba, tokenda koluwe ba l'hotel, biso tozali mpe na mbongo te. Bato balobaki na Kisasa, oh, kasi ye Diangienda mobulu ake kobanda kobanda ndako ya minene minene wana, akosilisa yango ndenge nini? Ye mpe aza na mbongo te. Nga nasengi bango, oh, nga naza na mbongo te. Ya solo, na 1921 batunaka ye banganga Nzambe baye, oh, me ye Kimbangu, lakisa nano moto yango ndenge azali. Banganga Nzambe wana batali balobi, oh, kasi yo vraiment ozali zoba. Yo olingi kotonga lingomba mpenza oyo yo okokoka? Oza na mbongo? Papa alobi, tala nanu. Akamati zelo, atii na moboko na ye, asali yango, akwesi yo susu na mabele. Likambo wana nakolembola bino yango te. Yo otuni ngai soko naza na mbongo? Mbongo na ngai bato. Oyo akotia 10 zaire, oyo akotia 10,000, oyo akotia 1000, oyo akotia 100, oyo akotia 50. Na yo moto otuni na mbongo, na oyo na ngai nazangi mbongo, ngai nakoleka bino. Boni akosaki? Akosaki? Nakanisi oza koyoka ngai. Lelo soki okomi na centre d'accueil, yo moko okokamwa ba ndako kitoko boye. Biso moko tosali. Bato wana balobaki, Meya Diangienda azali mobulu. Ye mpe aza na mbongo te, kasi abandaka misala minene minene. Akosilisa yango ndenge nini? Boni, bandako yango esili te eh? Soko courant ezalaki makasi na butu nde balakisi bino sintiment. Vraiment likambo wana esalaka pasi. Or que courant ezali makasi te et tomemaki groupe electrogène oyo etambolaka na ngai te. Pamba te nayebi malamu nde courant ezali na bino. Or que courant ezali faible, trop faible meme. Soko to brancher na kati na projecteur na biso, minda yonso mikufi. Alors ekosala derangement. Yango wana nde balakisaka biso sintiment te. Esalaki nga pasi. Soko ba renforcer courant, eh bien vraiment boko kotala makambo ndenge wana. Ba ndako wana bokondima te nde ya biso. Bokondima te. Eh bato oyo bazali na mbongo, ah moyen te. Baya kotala. Moto oyo azali ndoki. Moto yango grand magicien. Moto yango azali franc-maçon. Moto yango azali rosicrucien. Lituna na ngai ezalaka, Oh, oyo babengami ba-chretien balingi ngai te. Oyo babengami ba, bandoki balingi ngai te. Oyo babengami ba-rosicrucien balingi ngai te. Oyo babengi ba-magicien balingi ngai te. Baoyo bazali ba-franc-maçon balingi ngai te. Bongo ngai nazali nani? Bato yonso to wana bakolingaka ngai te. Likambo ya mabe nga nasala banda nayaki nafingi moto nakei na ndako ya moto banda nakoti na, na, na kati na enceinte ya parcelle na biso nafandi na ngai na kati na ndako kasi bato bakobenga nga ndoki bakobenga nga moyibi eske nakotaki na ndako na moto ah, ngai nafandi na ngai kaka nafandi na ngai kaka kuna na kati na ndako na biso Kasi bato babengi ngai moyibi. Nasalaka bango nini? Likambo ezali, bandimi oyo babengami bandimi minene minene, kasi balobi, Hey, moto wana azali moto mabe. Bandoki balobi, Ah, moto wana azali ndoki moko ya makasi, mpe bakolingaka ngai te. Ba-franc-maçon balobi, Wana azali franc-maçon ya ndenge mosusu, tolingi ye te. Ba magicien balobi mutu wana azali moto mabe, ba rosicrucien mutu wana azali mabe, bongo nga nazali nani? Ata ndele tokoyiba kaka lelo, moyen kobimisa yango ezali te. Soko mokolo bango bakoki bolimbisa ngai ba mama ya solo, mokolo wana mpasi ekozala na mokili. Eh, kasi bino bobengi ngai magicien na ye wana bopanzani. Bino bobengi ngai franc-maçon, ntango nakomi wana bapanzani. Oh. Ah, motu wana azali na ndoki ya ndenge mosusu. Oh. Soko nakomi na bisika na bango balingi komona ngai soko moke te. Motu mabe, motu mabe, mabe nini ngai nasalaka? Ce qui veut dire bazalaka na secret oyo ndenge toko tondola yango mokolo mosusu. Tango oyo te. Lelo vraiment nalingi biso banso tolongola kaka mabe tozala moto moko. Sinon mokolo wana soko yango ebuki nakozala na camarade lisusu te. Tango wana meme mama Mfuma Ndongo eh eh naboyi ye. Donc oyo yonso akotosa mibeko wana nde akozala ami na ngai. Bino banso bozali awa bozali image ya Nzambe. Donc tozali bana Nzambe, tozali ba Nzambe. Donc moko moko amibundela. Kamata talanta na yo, mema yango okumisa yango esika elaka, mpo ate Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu basepela yo. Na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokolo mosusu, mwana na biso moko ye mpe mokongo azwi nzembo ya bacoréen. La Corée ezali mosika. Tata moko mpe azwi nzembo, ye mpe mwana moke kaka Azui nzembo oyo bako monoko ya ba kuna na Tanzanie, kuna na Zanzibar. Tango ayembi nzembo wana, tozalaki na kati na ndako. Tozali kolia na tata moko. Ye mpe moto na kuna te kasi azalaki kuna. Ntango bana na biso bayembi nzembo na libanda, tata wana abandi kolela. Eh, ngai nabangi. Kasi ndenge nini oyo? Ye mpe mwana mokonzi, mokonzi na biso ya Zaire te kasi mokili mosusu, ayaka kotala biso. Tomoni mwana wana atiki kolia, abandi kolela. Eh, makanisi na ngai bakei mosika. Ngai natuni, mpo nini okoya kolia lisusu te? Ye alobi, namoni mawa. Mawa ya nini? Bango nzembo yango bazwi yango wapi? Nalobi, ooki nini? Nde ya solo, naoki mongongo wana, kolela ya moto mwindo epai ya Nzambe. Ndenge mpasi na moto mwindo esika na bato banso oyo ya ndenge mosusu, biso bato mwindo bazali komona na biso lokola biloko bizangi ntina. Yango wana likambo wana esali nga mawa. Yango wana ngai nazali kolela, kolela ya moto mwindo epai ya Nkolo. Atuni ngai ndenge nini mwana oyo azali mwana moke ayibili monoko wana. Kolembola na ngai ezalaki mosika te. Nalembolelaki ye mpenza malamu, ye alobi, Alors nabiki. Nabiki mpo na nini? Nakokaka koyoka makambo boye te. Kolela ya moto moindo epai ya Nkolo. Ntango wana bazalaki koteka ba, ba esclave. Na ntango wana marche ba esclave ezalaki. Nzembo wana ya ole eyimama ntango wana ejili kaka na ntango oyo yo na ngai tozali. Totonga mokili mwa sika. Tozala biloko bya sika. Tozala lokola bana moke. Tozala lokola mwinda. Mondimi azali mwinda. Esika nyonso tu yo ozali, soko olobi ete ngai nazali chretien, omikumisa, batela mibeko. Soko ozali moto ya kobunda, solo soko ozali mobomi, ndenge nini bondimi na yo? Olandi maitre na yo te, landa Nkolo Yesu. Tolanda tata Simon Kimbangu. Tobanga na biso te tokolonga. Nzambe na biso azali vivant. Biso tokosambelaka Nzambe ya vivant, ya kokufa te. Donc esika wana ba mama na ba tata tosala misala na biso. Totonga lingomba ya suka. Bato bandimi yango te. Pourtant lingomba na biso ezali lingomba ya suka. Nalobaki na butu, nalobaki lobi ntango tozalaki awa, nalobaki ete batata Abraham batongaka lingomba ya Tata Nzambe, atiaki fondation. Baoyo bamemelaka biso mokanda ma Tata Nzambe batongi mur, kasi bajili bajili oyo akotia Eh, likolo atia manzanza, atia ba porte, atia ba fenetre, abongisa bakati na ndako, azalaka te. Toke tata Makosuli ndenge alemboleli biso ya solo. Ntango mwinda ekiti, ale tomoni pwelele. Lelo oyo ngai moto mwindu nakoki komibatela. Ba maman, ba tata, tozala solo mwinda esika nyonso tovandi. Malamu nde esika wana ezala propre. Na ntina nini? Tozali na biso biloko mabe, kasi Nzambe abongoli biso. Tokomi lelo ba piliers na ye. Tosambela mpenza malamu. Tozala bana na mibeko oyo ndenge Nzambe apekiseli kosala boye te, kosala yango te. Pamba te Nzambe soki yiba ntina ye apekiseli yango. Tozali ba Nzambe, biso nyonso tovandi awa tozali ba Nzambe. Image de Dieu. Lokola tozali image de Dieu, tobanga kosala mabe. Tozali image. Image. Tosalami na lolenge na ye. Tozala image ya solo. Ntango mosusu soko tata abuti mwana, ateyi mwana, mwana wana mobulu, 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 ake kosala likambo, soko baye koloba na yo, ah, mwana na yo, tata wana solo ayebi nde azali mwana na yo. Kasi akoloba, Ah, ya solo, azali mwana na ngai, kasi nalembi. Otali, pamba te mwana yango azali mwana mabe. Mpe soko mwana wana azali kosala malamu, bato banso babandi kokumisa ye, Ah, papa abuti mwana, ah, ya solo. Esengo ya tata na mama ekozala be na kati na motima. Ya solo, na kati na motima na ye asepeli mwana na ye, kasi akobimisa yango libanda te, pamba te alingi mwana na ye. Nzambe na biso alingi biso mingi. Soko tozali bana na botosi, tozali image, tobanga kosala mabe. Biso bandimi tobanga kosala mabe. Mondimi ou bien chretien azali mwinda. Tozala mwinda po ate bato oyo batambolaka na molili balanda biso, po ate baya kokutana na Nzambe Tata na Nkolo Yesu Elimo Santu. Totia bolingo na biso ezala makasi. Ntango navwandi awa naza kotalaka bato bazala kokotaka kuna na nsima, pamba te mur esili te. Namoni batata awa baza kopekisa bato baza kolongwa pai boye, mais soko totiaki nyonso totie yango na kati na lopango, derangement ekozala te. Bele bato tokokota awa, bato toza na ntina awa, mais sikasika awa pamba te lopango bokangami te, nazali komona baza kokota kuna. Mais soko tokangi lopango na biso nde toza na kimia. Heureusement bosi botongi epai mingi, kasi malamu nde bokokisa, bosilisa bandako ya kitoko bobandi kuna. Bobosana te Kisangani nde bapaya bakoyela bino ebele ndenge baya koyelaka biso na Kisasa. Kasi balala wapi? Soko totongi te, bakolala wapi? Malamu nde tosilisa bandako oyo tobandi. Ndako ya kitoko wana bovandi kuna, malamu nde solo bosilisa yango. Soko bolingi nde bapaya, bapaya bakolongwaka mokili mobimba baya kotalaka bino, ebi malamu nde tosala bandako, tosilisa bandako wana. Mpo ate olie tokenda kozala tokona koluwe ba l'hotel, biso tozali mpe na mbongo te. Bato balobaki na Kisasa, oh, kasi ye diangenda mobulu ake kobanda kobanda ndako minene minene wana, akosilisa yango ndenge nini? Ye mpe aza na mbongo te. Nga nasengi bango, oh, nga naza na mbongo te. Ya solo, na 1921 batunaka ye banganga Nzambe baye, oh, beyeki bango, lakisa nano moto yango ndenge ye azali. Banganga Nzambe wana bazali balobi, oh, kasi yo vraiment ozali zoba, yo olingi kotonga lingumba mpenza oyo yo okokoka, oza na mbongo. Papa alobi, tala nano, akamati zelo atie na maboko na ye, asali yango akwesi yo susu na mabele. Likambo wana nakolembola bino yango te. Yo otuni ngai soko naza na mbongo, mbongo na ngai bato oyo akotia 10 zaire, oyo akotia 10 000, oyo akotia 1000, oyo akotia 100, oyo akotia 50. Na yo moto otuni na mbongo na oyo na ngai nazangi mbongo, ngai nakoleka bino. Boni akosaki? Akosaki? Nakanisi oza koyoka ngai. Lelo soki okomi na centre d'accueil, yo moko okokamwa bandako kitoko boye. Biso moko tosali. Bato wana balobaki, me ye Diangenda azali mobulu. Ye mpe aza na mbongo te, kasi abandaka misala minene minene. Akosilisa yango ndenge nini? Boni bandako yango esili te? Soko courant ezalaki makasi na butu nde balakisi bino sindima. Vraiment likambo wana esalaka mpasi. Or que courant ezali makasi te. Etomemaki groupe électrogène oyo etambolaka na ngai te. Pamba te nayebi malamu nde courant ezali na bino. Or que courant ezali faible, trop faible même. Soko to branche na kati na projecteur na biso, minda nyonso mikufi. Alors ekosala dérangement. Yango wana nde balakisaka bino sindima te. Esalaki nga mpasi. Soko ba renforcer courant, eh bien vraiment bokokutala makambo ndenge wana. Bandako wana bokondima te nde ya biso. Bokondima te. Eh, bato oyo bazali na mbongo, ah, moyen te. Baya kotala moto oyo azali ndoki, moto yango grand magicien, moto yango azali franc-maçon, moto yango azali rosicrucien. Lituna na ngai ezalaka, oh, oyo babengami ba chrétien balingi ngai te. Oyo babengami bandoki balingi ngai te. Oyo babengami ba rosicruciens balingi ngai te. Oyo babengi ba magiciens balingi ngai te. Baoyo bazali ba franc-maçon balingi ngai te. Bongo ngai nazali nani? Bato nyonso to wana bakolingaka ngai te. Likambo mabe nga nasala banda nayaki nafingi moto nakei na ndako ya moto banda nakoti na, na, na kati na enceinte ya parcelle na biso navandi na ngai na kati na ndako kasi bato bakobenga nga ndoki bakobenga nga moyibi eske nakotaki na ndako na moto ah, ngai navandi na ngai kaka navandi na ngai kaka kuna na kati na ndako na biso Kasi bato babengi ngai moyibi. Nasalaka bango nini? Likambo ezali, bandimi oyo babengami bandimi minene minene, kasi balobi, Hey, moto wana azali moto mabe. Bandoki balobi, Ah, moto wana azali ndoki moko ya makasi, ye bakolingaka ngai te. Ba-franc-maçon balobi, Wana azali franc-maçon ya ndenge mosusu, tolingi ye te. Ba magicien balobi moto wana azali moto mabe. Ba rosicrucien moto wana azali mabe. Bongo nga nazali nani? Ata ndele tokoyiba kaka. Lelo moyen kobimisa yango ezali te. Soko mokolo moko okoki bolimbisa ngai ba mama ya solo mokolo wana mpasi ekozala na mokili. Eh, kasi bino bobengi ngai magicien na ye wana bopanzani bino bobengi ngai franc-maçon ntango nakomi wana bapanzani oh. Ah, motu wana azali na ndoki ya ndenge mosusu oh. Soko nakomi na